Shalom libota na nzambe na pesi biso mbote na kombo na Yesu tika ete nzambe apambola biso. Lelo tokotanga na 1 Samuel chapitre 26 verset 11 na tangi na kombo na Yesu. Loin de moi par l'Éternel de porter la main sur loin de l'Éternel. Prends seulement la lance qui est à son chevet avec la cruche d'eau et allons-nous-en. Alléluia. Toke na chapitre 27 verset 1 na tangi na kombo na Yesu. David est dit à lui-même: je périrai un jour par la main de Saoul. Il n'y a rien de mieux pour moi que de me réfugier au pays de Philistins afin que Saoul renonce à me chercher encore dans le tout le territoire d'Israël. Ainsi j'échapperai à sa main. Alléluia, mes bien-aimés. Ah, Bible, les autres, il s'agit de l'histoire, il y a roi Saoul, na David, bisonyon sotoye biango. David a koma ki puissant, a koma ki koboma batte belé pour le roi Saoul. David a koma ki puissant, a koma ki aimé partout. Batu ba koma ka ko yembe la roi Saoul, roi David. Et Saoul a koma ki na haine, a koma ki koluka koboma David, pour na zoua. A koma ki koluka koboma David, parce que David a koma ki puissant. Ah, la Bible, les autres, ils s'abissent. David, n'a pas le cas. Oh, Saoul, la bande, il y a le cas. Et David, a zoaki opportunité, il y a le boma Saoul. A zoaki pe opportunité, il y a le sala Saoul, mabe. Kasa simba ki roi Saoul te. Mais bien aimé, David a simba ki Saoul te. Alobaki, na kati na e, loin de moi, moussika nangai. Ma boko nangali kolo a moussali nanzambe. Mais bien aimé, moukilito zo tambola, oh, ma kamwe komi ebele. Makamwe be e komi ebele ndeko na ngai. Makam tozo mona e komi koleke la biso. Il faut faire très attention. Il faut faire très attention. Na entourage na yo. O mona e msusu nzambe asa livra ki deja banguna na ona maboko na yo. Kasiko lukate makila ya munguna na oeza na maboko na yo. A Bible zo tali sa biso David a zwa ki opportunite ya ko boma roi Saoul ya ko sala epe mabe. Kasalobi na ro simba ete na préféré na kende na zwa cruche na ye na zwa lance na ye na kende na musika na bele la ena talisa e poye ba ke na zala ki wana e David a zwa ki biloko ana kenda ki na musika bible zo talisa biso David a bele la ki Saoul na musika a bele la ki ye na musika roi Saoul a zala ki na emotion komo na ke ah mutu oyo a zwa ki opportunité a ko bomangai mais a salinge loko ta siminde la ki. Mais bien aimé, ndenge moko lokola nga na yo. Ozay msusu mutu moko asala ki o mabe, babwa ki lo msusu malade. Oyebi bien ke mutu bwe mutu asali nga ngo. Mais bien aimé, kozong sa mabe na mabete. Kozong sa mabe na mabete. Makila ya mutu eza na maboko na yo te. Tika nzambe abundela yo. Ndenge nzambe abundela ki David liboso a roi Saoul. Roi Saoul a kufa ki na makambu na ye moko. Roi Saoul a kufa ki liwa o ezala ki ya ye moko e non liwa ya David. Malgré bande ko luka ko boma David a sim David a simba ki ete. Mais bien aimé ko lingate oza na makila mutu na maboko na yo ko lingate ozong sa mabe na mabe ko lingate mutu asali mabe yo po zongisi mabe tika ete nzambe a pambola biso.